Donc euh, soki omoni lelo japonais lelo bato tu ekomi eh, cha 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 wana bokee mabe. Ndeni Ungu eza ngai. Donc ntango ofinga bato ya loa obwaka soyi ezongela yo moko. Donc ezaka eya programme ya WhatsApp nde yaka cha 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 ekei. So ozongisi ungu eza na yo moko. Donc si bana nalakisaki bino napesaki bino nyonso mais naexplikaka bino ungu wana te eza ungu wana eza terme oyo tosololaka na mwasi na ngai ya japonaise. Eza loa nga. Ye. Foyer. Nayokaka nayokaka même pas demandé à Yeto à Yete parce que c'est elle c'est elle plutôt qui gérait la communication de Ferre Gola pendant tout ce temps. J'étais déjà dans le bruit. Ah? J'étais déjà dans le bruit. Otikala koyeba te. Nayebaki te donc nazalaki focalisé na makambo presa gagné eh, défi oyo bakomaki kotia yango lokola défi otala moto mosusu akondi alalaka kuna ndako te azongaka na 6 heures nazoloba mpe ah, ngai nde ngai nde eh, bapapa mikolo babwaki bagan yo nani yo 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 héritier bagan bamonaki ndenge ozalelaki beti biloko moko toyebi te ke abotana Werrason. Kasi ndenge po ya ba itinéraire mpo nga mpe naoyeba esu te nayebaki bareska jinga bapetite na ngai Karine Mokonzi ye nabosana ye mwa kala mais ntango bayebisa nga oyo abotana Wera bo excuse nga bato oyo naopesa notion wana eza nango mpena notion te nakolobela mais justement nous on était encore euh, des élèves à l'école et c'est par là qu'on a appris ça hein sœur soki mère père mère sœur père. Hein? Mère, sœur, père, c'est-à-dire quoi? Donc, naopeseka batitre eh, double double. Mère, sœur, père. Hein? Mère, sœur, père pour Laurent, je vois comme Laurent Sokoko. Hein? Donc, mère, sœur, père. Luka na ozonga Kinshasa mpo bongisa personnalité na yo. Bagolois bafingaka mabe, surtout bagolois libéral wana nayebi bango balobaka mabe. Bato baya te, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Salut à tous les internautes de la chaîne Congo Esengo officiel plus télévision, eux de fanatiques de Clégie Show, Clégie Moto. J'ai l'honneur ou le plaisir de vous présenter cette émission sur votre chaîne que vous aimez tant, hein, une chaîne qui vous actualise, qui vous donne des informations sur, euh, comment dirais-je, hein, bovandaka mpena na bapalais bomoni baimage ebimeli bino. J'ai toujours le plaisir ya koprésente émission oyo na chaîne oyo bolingaka mingi, hein, napesi bino nyonso tu bambote babone na biso. On a un challenge de 20K, donc 20K challenge ya 20K. Soki tobeti 20K bomoni makambo ya sika, 30K bomoni plateau ya sika. Donc nyonso tu nde bomema biso, nde biso tokende na bino, nde mpe bino bokende na biso. Déjà tokochange mpe makambo ndenge oyo bino bolingi. Soki sm okomprene yango bien te, yebaki ekoderange yo vie mobimba parce que sm eza base éducation civique et morale. Bato bawelela bachimie, bawelela bamath, mais bayeba ete ke éducation civique et morale ekosunga yo vie na yo mobimba. Un grand merci à toute l'équipe technique na bato tu oyo nyonso tu baza koaccompagne nga na émission, notamment Armel Wombo et à Berlive Ngametiu Ngametie se ya kobeba se ya kopola misapi kaka boye, misapi kaka boye. Un grand merci na yo Berlive Ngamete, pourquoi pas à général manager Clovis Fimpa, motema ya mama Doris Fimpa, je te salue. Napesi yo vraiment bambote ebele. Pourquoi pas na grand prêtre Maya Moto Maya Tumwa, le seul griffe congolais tokolata yango na loma nyonso tu. Nabetisi te na likambo ya sm sm soki okomprene yango te, ça va vous déranger pour toute ta vie. Bosala effort ya comprendre lisusu SM. Je sais pas si Armel est déjà prêt amema nga epai ya invité na ngai. Bonjour Madeso Bana. Ouais, bonjour na yo Clercy, mobali ya longue jambe, moto aza homosexuel te, aza tout droit, but lucratif ezalaka pa na yo. Soki omoni nga mikolo Madeso ya bana, bato bakomi okomi ka clergé, okomi ka nde nini na bino. Mayele na mayele esalaka mayele, buzoba na buzoba fiasco. Donc c'est pour cela nazo kotoa yo mwa mingi, mpo yo oza maîtrise, oza mpe charisme. Nandimi te ke koenvie to kopalpite mpe motu. Donc c'est pour cela nazolinga, oza vraiment tout droit. Ah, ok, un grand merci na yo déjà korépondre na invitation. Bato bamonaka Madeso bana na pasi, mais quand même Madeso bana honoraka biso, amonanaka na bainvitation na biso. D'abord merci. Merci. Madeso bana, comment évolue Jet Set, groupe? Ouais, Jet Set. Jet Set, toujours en préparation à FESPAM. Donc pour vendredi, on doit déjà quitter pour donner la meilleure qui on est en Brazzaville. Donc, ndenge maman Odette Chibamba Tsaki, bateau mpona bateau ya Braza baya Matisa mwa kotala. volume, micro ya mwa mosika. Donc mama na biso Odette Chibambe, femme d'affaires sociale plus que société, ndenge atiaki aller pour le Brazzaville. Mama Odette Chibambe, napesi yo ndenge pati retour pour na biso tokota liso Brazzaville. Donc topesi ye bambote pour le vendredi. Awa déjà J7 bazokota Brazzaville, donc toza mpena en grande uniforme, donc on est dans le calme. Yo oza pena. Eh, naza Oza nazala nazala naza yaya. C'est pour cela je na mibengaka bataringe, mpo nazala mpe naza. Donc banyonso nazomona, bagaulois, o gouverneur, o un sénateur, o nani, donc Mais namoni na ba réseaux sociaux, bagaulois bapanzani, bagaulois bakei, oyo akei boye, oyo akei boye, akei boye. Franchement, ça donne de complications. Toyangi na mposa mpe ya éclaircissement par rapport na Komona bagaulois bapanzani, donc soki omoni soso avimi na nzungu, seke mama na ye aza na se. Donc eza na microbe moko eyaki par rapport ya batemps oyo topasse, toutaki na COVID-19 ti Ferre Gola afanda acréa acoustique, bavie tu bazwaki acoustique. Donc lelo mpe toyaki na mode ya stade, ezalaki na bato mosusu oyo bayebi orchestre te, bayaki kaka bakutoye mpe baye na influence ya bato oyo bango bamonaka mosusu na internet. Mais il fallait bazonga na histoire, po il n'y a pas le passé sans présent. Ouais, c'est ça. On comprend. Donc bato oyo tomonaka ya kala na basociété, bazalaka badirecteur te, mais bayebi oyo combien de directeur oyo baleka. Mpe bato wana nde bayaka kopesa message na badirecteur mpo directeur awumela longévité na kati ya mosala na ye. Donc baza bato ya konégligeaka ti. Mais tomatisa mwa volume. Nga alingaka chaud chaud, alingaka mpena chaud po tolala na biso na lo. Ah ouais. Il y a une chose qui se passe chez bagaulois, eza na baoyo bazwi bambongo, na bamosusu bazwi bambongo te, bamosusu bazolongwa. Est ce que tu as reçu déjà l'information? Non, yo ndo apprendre nga bapesi bato mbongo. Yo moni réclamation ya baacteur te, baya mpaka, ya trop de gens, badorcas bolokoko. Donc basiliki mpona mbongo. Ah, mais nga mpena bolingo na nga na Ferre alaka wana ndenge mbongo te. Donc juste eme ezalaki mosala. Donc soki omoni lelo basaper basekutoyaka pembe na Ferre, mpo nga nazala. Eza na ndako moko te TV ezalaka te, babule basomba TV, na basomba te, mpo sida bakola nango, bamesana nango. Ti ozomona makambo oyo tu ozomona oyo, soki basaper bajaponais bazoya, mpo bayebi ke nga nasalaka 4 minutes, natekama na monde entier. Ferre Gola ayebi koexploite bato olie bagarçon mosusu to bafille mosusu, ocomprendre? Olingo omatisa mwa volume moke parce que toza mpena mwa mosika micro. Donc lelo soki voix eza assez, parce que mwa batension, hein? Nakóma mpe moto ya batension, mpo naza yaya, basombeli baleki baberceau, bapesi bana oyo ya bitinda bambongo. Donc nga naza yaya, c'est pour cela voix na ngai ezokende mpena bien te, mpo tension esengaka te moto aloba na ebele mpe makasi. Mais encore eza épidémie to pandémie ekomeli nga, donc nakolinga te ke Ekóma lokola fiasco oyo ekoderange nga, nga nasala mosala na nga te. C'est pour cela ozoka voix na nga na se. Donc Bagaulois oyo bayebi baza Bagaulois, naza bataringe, nga na Gaulois te, mais nakota, botika nakota likambo na bino, mpo nayebi ke esali mpasi, excuse, esali vraiment mpasi komona baya ya basouffra, mpo bato oyo tout, surtout Bagaulois libéral, napesaka bango mbote, napesaka bango respect, mpo bazalaka bato oyo baye plus kokutoye. Bango nde motu baosilika, baolongwalongwa. Te, balongwa nanu te. Omoni eloko mosusu, mokala mpa koloba nde ba Kisasa bakoma utiliser baterme, mpo ngai na ndima na ngaki mokala, bamosusu baza babiro, me ngai nayebi ke toa mikala, po so osengi ye biki, okutani na ye, epesanga biki, aoza na biki te. Oza na biro ya kingandi, oza ata na ni good papier oyo nakokomela numero, obimiselanga kaka telefone. Donc là déjà naokanga bino. Donc biso baoyo nga deti nga na département, je suis seul moto oyo tokomona bapesa hélicoptère, bapesa, yebaka ke aza na nsima na nga na motema ya Ferre Gola, na makambo oyo napesa par rapport ya oyo naza. Donc ekobangisa nga te soki papa asombeli mwana moke berceau, mpo aza nouveau né un jour. Beka moto apesi motuka. Na babeka, eza na bapatron mosusu mpe bakuta ye nga na kati ya orchestre, aza ni patron, babwaka ye, bayemba ye, mais akuta ye nga na orchestre. Beka, napesi merci, mais vieux, faut à refaire encore, zonga mpenza yo bani na biso lelo te. Vieux, biso okuti yo na makambo ya sociabilité, banda baVasco Mabiala basala, toya na base kuna na mpo ye aza nzambe ya batransporteur. Donc nzambe ya batransporteur, mpo le muntu, napesi yo mpena mbote na motema moko, mpo nayebi yo kala, nayebi yo pa makambo oyo ya banini boye, tout ça, nayebi yo kala avant bayemba yo na ma mère chemise. Si si. Donc nabandaki koya na Vasco Mabiala, nazongisi yo oyebaka ke petit na yo ayebi yo kala avant kutu ozala na bapeti oyo okomi na bango lelo. Bamosusu bauti Masina, bamosusu bauti Bukavu, Bukavu dawa. Petit na yo Kisasa ye yo madeso ya bana na ndo oya na Vasco, Vasco na Mercedes, tomona yo na se kuna na ba deuxième rue. Donc ngai oyo madeso ya bana wana sir wana oza na otambola na babengaka navigateur. Nayebi te, naondima te ke oza na bonne mémoire, mpo oza patron lelo, okóma na bacar mwa kitoko ebele ebele. Donc c'est que naza moto akala. Donc eza eloko moko boye, patron, mekana korevoir mpo eloko wana ya kopesa aussi longtemps bamosusu basali, bosalaki ebele, mpo nayebi ke union fait la force. Mosapi moko esokolaka elongi te. Donc eza kaka jamais 3 misapi mpe ekosokola elongi, esengaka 5. Donc na 5 wana, so opesi moko, yebaka ke mibale to 4 baosepela. So opesi 4, kaka moko atikali mpe aosepela te. Donc eza babiloko oyo elukaka etia biso ya fiasco. Donc justement, faut kobenga bango dans les médias mpe mbangu mbangu, opesa bango ata lomeya, balia ata na sueur na bango, mpo nga département na ngai eza ye te. Jamais so apesi moto ata lopango, etalanga te, nga na kozela Ferre Gola. Ouais, c'est ça. Donc jamais nakoyoka mpasi na makambo oyo naoyoka wana, mais justement bongisela biso kaka Bagaulois libéral wana na posa na bango, nalingaka bango makasi, ezala libéral to libéral te, nalila Bagaulois trop, mpo nga na yaya, nga na yaya, nga na yaya mabe. Kona kozala yaya, touti omona Laura Tendance azalaki a comme chef ten ya bacommunicateur nyonso tout. Après akei, bamosusu bazwi yo mpo ozwi. Laura Tendance? Laura Tendance. Azalaki awa? Ouais, Laura Tendance azalaki awa. Namonaki ye te. Boyo oyebi te ke moto agere communication nyonso tout? Nayokaki akoya, mais ti lelo namonaki ye te. Mais yo omonaki ata moto azogere communication? Te, namonaki sere moko boye, matama afane, donc mwa moto akoli ya mwa monene, mpo nayebaki mpe na tai wana te. Sere oyo azalaka nde bo excuse nga, abotaka na président Wera, ye ye ye. Ah! Abotaka na Te, nalingi totyano, totyano, totyano moto moto. Abotaka na nani? Na président Wera, nayebi te, ye wana Laurent. Nayebi na mwa vivacité. Donc vivacité na makambo na oloba. Donc ye te moto abotaka na président Wera? Nayebi te, opesi information. Donc nga nayebi ke ye azalaka na poto, donc nayebaki ke nakozela ye na taille moko boye ya mirbolan, ya courtoisie routière. Mais soki oyo namonaki asere yango akoli, ah, mais ndeti mpe ayebi su, ayebi mpena biso te. Ayebi bino te? Ayebi mpena biso te. Ayebi bino te, c'est-à-dire? Ayebi mpena ndenge lisolo ya Bagaulois ebandelaki te. Donc c'est un peu ça. Abunga, mokolo abungaka na makanisi, mais akozonga mwana te na mémoire na ye. Nga na poso oloba makasi, poso eyaka na Mokolo abungaka te na maloba, nakozonga jamais mwana moke na mémoire na ye. Donc soki oyo ye Laurent, ya Laurence, ya Laurent, ya Laurent Sokoko et ya Laurent obeli, ya Laurent, ya Laurent, ya Laurent, mais tu ne donnes plus les tendances là que tu avais. Mais justement, fallait au côtoyer, faut au revoir, faut revoir d'abord pour encadrer la jeunesse montante, pour ba Gaulois ba puissant, pe ba fort, pe ba brutal, pe ba let's go. Les Gaulois, nous sommes let's go. Quand tu parles de ke namonaki sere moko afana banini. Kasi te, par rapport oyo nga namona, omonga nde na boye, nalobaka na nga kaka tout droit. Nga alobaka tout droit, nga atengamaka te, mpo natikala jamais kotrahir Ferre Gola. Lelo awa naa na 10 ans na Ferre Gola, natrahira ye te. Ate bopesi nga mbongo, botienga o loba nani fani, donc finga Ferre. Ntango nakóma wana, malobaka ya bato tu ya ba F nde balukela bango, nakokaka na nga te. Yango mona ti bajeune garçon mosusu babeta bampiaka na bastade, batindaka bato na bango baya kozwanga passeport, bamemanga na Angola. Naota siko mboka kuka biema kuka na nga na kolangwa, fo nalangwa kota papa ya biso Ferre Gola nde ayeba caprice na ngai. Eza bamusicien batinda bato baya kozwa mpo kokende? Eza ko bamusicien kutu te, bamusicien batindi bajaponais, bajaponais ka oyo lelo bokumisa bagole komika amérité, amérité, c'est chiant. Donc oyebi ke ye na bato mosusu classe mpena ndeti bakendaka mpe te, batia basoda te, mebele. Neti banani oyo comprendre ke bakenda classe te? Komonamona, komonamona oyo tozomona. Donc mutu mosusu ayebi na ye histoire ya orchestre bato te. Makoti kaka lelo nalobi mpo stade na biso esimbi ye pa ye akomi na biso. Donc akomi oluka loba ba n'importe quoi, aluka imposer. Abosani ke tozalaka na bashagi Musau, tozalaka na bavasco Mabiala, tozalaka na bave na biso Boris Bondo, tozalaka na babogisi Smalto. Siko bato wana nyonso tu, tomeka mpe kobeta. Toza na badg Mpolo, toza na bapichu Botoko. Donc bato wana nyonso tu, lelo tomeka mpe kosolola. Oyo bazalaka avant DG Mpolo, raison ya kolongwa na bango ezalaka nini? Raison wana eza nga mpena na koloba te, mpo nga na gardera tout administration ya ndenge ya département na nga. Je suis un sapeur et je resterai le même. Donc soki omoni lelo japonais, lelo bato tu ekomi cha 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 wana, bokee mabe. Ndeni? Ungu eza ngai. Donc ntango ofinga bato, yaloba obwaka soyi, ezongela yo moko. Donc ezalaka eya programme ya WhatsApp nde yaka cha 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 cha, ekei. So ozongisi wu, eza na yo moko. Donc si bana nalakisaki bino, napesaki bino nyonso, mais naexplikaka bino wana te. Eza wana, eza terme oyo tosololaka na mwasi na ngai ya japonaise. Eza loa nga ye ngai. Je salue mon frère Vasco de Gama, il fait son Ah, Vasco de Gama azalaka kaka. Nayebi aza en Londres te, Vasco de Gama. Sainte Ibo, Sainte te. Donc omoni ba wana botiaka moto tokomi chan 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 chan, eza biloko bakare edémarre mpe bien te. Yango wana bokende, mais nga sikoyo napesaka bino ke cha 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 ekende mpa na bango. Mais ntango ozongisango, ozongiseli biso. Donc boyeba ndenge boutilize baterme na bino. Soki nakozonga pa ya Laurence wana, malgré namonaki ye te, soki namonaki ye, nalingaki napesa ye le meilleur par rapport à Joyeux. Le meilleur olingo opesa eza neti? Le meilleur, kolakisa ye esika oyo biso tonyokwami na orchestre na biso. Biso toyebi bafana na biso, bacaprice na bango. Biso toyebi bagaulois libéral. Mais yo oyokaki ke foya Nayokaka, nayokaka. Même pas demandé à ye to aye te, parce que c'est elle, c'est elle plutôt qui gérait la communication de Ferre Gola pendant tout ce temps. J'étais déjà dans le bruit. Ah? J'étais déjà dans le bruit. Otikala koyeba te? Nayebaki te. Donc nazalaki focalisé na makambo presa gagné, défi oyo bakomaki kotiango lokola défi. Otala moto mosusu akondi, alalaka kuna ndako te, azongaka na 6 heures, mazoloba mpe ngai nde, ngai nde. Bapapa mikolo babwaki bagan, yo nani? Yo, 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 héritier bagan. Okozala wapi? Eh, obunda bapanzela bino bapanzela bino, okoyemba na ya yango. Eh, mikolo wa papa chéri, taka papa chéri boga ensemble da mbonga. Eh, ake fuendende. Eh, abi concert yaka moko. Mais mikolo mpe tona langage ya mieux vaut là-bas que là-bas. Eh, que là-bas que là-bas. Eh, mieux vaut là-bas que Que là-bas. là-bas. Adage oyo Eh. papa chéri. Mieux vaut là-bas que là-bas. Na Congo esengo. Mieux vaut là-bas que là-bas na Congo esengo. Yo moto nga na suki na nga. Yo monaka nga nabengaka su Vasco de Gama, tosala baanalyse, nabengaka ye te. Mieux vaut là-bas que là-bas na suka na nga. Sikoso fo oloba eloko moko, parce que moto agéré communication ezalaki ye. Bato ebele baoréclame, baninga mosusu bazwi, baninga mosusu bazwi te. Na place peut-être baninga mosusu bazwa ba 400 mobimba, fallait ezala take bo bozwa ata ba 100 100. Eza to azala satisfait. Eza bien, faut bamérite yango. Ndeti producteur, faut revoir lisusu bato oyo bazalaki na ye, faut atuna bango bien, po producteur nandimi te ke ye ayebi makambo oyo to elekaki. Donc justement ye ayebi, surtout namona ndeti bato loa baliver bazalaki na bacar, baoteka babillet na moi makasi boye. Tala kaka billet na moi makasi ya Kisasa, jeune garçon, jeune fille atelemi, aoteka billet, oganga mpo na artiste na ye. Mais justement ata j ata mwa ndika azongi na ndako na bango, afandi, asomba eloko moko boye mpo na souvenir ya orchestre, ekesala ye bien. Mais qu'est-ce Donc, qui fait bareconnaître befort ya ba bandeko mosusu, ya bandeko mosusu bareconnaître yango te? Eza badétournement de pensée, escroquerie des idées. Ah. Détournement de pensée, escroquerie des idées. Eloko nga nabengana Zakari pembeni na ngai. Obengana nani? Zakari. Zakari wapi? Bababaswe, un certain honorable, ex Obengana honorable. po ani détour? Détournement de pensée, escroquerie des gens, exploitation des gens plutôt. Exploita biso, exploita biso jusqu'à Amema bino maintenant. mpe foto te? Te, poto ezalaka ye te. Al de la Gombe, Wallonie de Bruxelles, ezalaka ve wana te. Ah, bafamille na ye ebele baolia vungule, baomema poto wapi? Eh, papa, poto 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 eya poto poto ngai te, poto ya mboka oyo okutana ba Blachette Kiala, Sikoyo bato okutana ba Orsini Lumene, okutana ba masala ngai, ba Richie Mobiala, ba Lastoni Mbunza, ba Birado Prince de Zamunda. Eya poto. Poto. Sikoyo Léopard ekendaka, ezalaka poto nini? Poto na biso ya performance sap sur scène. Donc dans la rue qu'on a ramassé ça, puis dans la rue qu'on on nous a triché ça, puis dans la rue qu'on a ravi ça, po ekɔtaki barima tokozio baya mosusu bamesana na bonganga. Ngai nayebi kisa bilamba eza, fo ozala bilamba ebele. Ndenge aka bilamba ebele na basouciate, différentes souciate naza nango awa. Commanda Fataka ayebi makambo na osolola awa na souciate awa ya ve nanga Carl Lewis, naza nango na parquet ya Kalamu, naza nango na Kovo Ingila awa na Mbata pa baya Dada Mondosi, naza nango awa na Kankokolo, naza nango awa pa bamaître. Otika yango na basouciate? Eh, natika par rapport bapetits bakomoyiba barein. Mieux vaut rien que mes vêtements. Mieux vaut bazwa rein. Eh, que mes vêtements, po tobotamaka motakala, tokufaka na bilamba. Mais il était comment? Okufa ndenge nini? Bien habillé, bien rasé, bien parfumé, avec d'attitude. Bien nini? Bandelango nanu Donc Okufa ndeni? tobotamaka motakala, Eh. mais tokufaka na elamba. Parce que faut kufa ndenge nini? Bien habillé, bien rasé, bien parfumé, bien L'attitude. Avec l'attitude. Donc moi ndeti obude liwa mosi okufi, moye kutu bakende okutu te. Soki ndenge nini, 10 à 14 baotsa obongo nde papa oyemba akufaka na bagabana. Papa Otio du témoin, Robert Kilibaleki na ye ayebi makambo na solola na masala ngai ba. Donc akufa na attitude. Akufa na attitude. Yo mo te kweli na ye yake lwa danse bien bagabana lwa petit gelo shege ya papa rororo era itia moko yanga nsima biyo keba keba simba te keba licha ekatana via oboya bali basunga ye, mais via oboya abi eh, te te te, lichi te, lichi te. Ti akufa na ye na scène. Ndenge ngai mpe un jour nakokufa na bilamba na ngai ya nzoto ya kitoko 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 kitoko. Nous sommes là avec Madeso Abana, hein, azopesa joie nde ye Par moko rapport. Alobaka. Azokabolaka na joie. Vraiment un grand merci. Mais tokende kende na biso mpe déjà na suka. Soki faut loba na Laura Tendance, eloko moko oyo koloba na ye à retenir par rapport à bagaulois et aux neti nini? Koloba na ye aza mokolo. Bapesaka mokolo, mokolo akweyaka te, asietaka. Ouais, mokolo akweyaka. Eh, ata omoni ye na se, loba e wana chance olinga kokweya. Ezalaka loa respect moko boye ya panafricanisme ya biso baafricain. Donc eh, nandimi te kokwei, mais osieti mpo nga ata na yoki yo soni ya kolobela yo bongo. Baoyo babimi bayebi ke yo nde osali bango mabe. Miso na badossier na kolobela na yo, mais nayoki yo soni mpo toza na média. Mais est ce que bango bakoyoka soni mpe bamonaki ndenge ozalelaki? Obeti biloko moko toyebi te ke abotana Werrason. Kasi ndenge ayeba mpo eya baitinéraire, mpo nga mpe naoyeba esu te. Nayebaki bareska jinga bapetite na ngai Karine Mokonzi, ye nabosana ye mwa kala. Mais ntango bayebisa nga oyo abotana Wera, bo excuse nga, bato oyo naopesa notion wana eza nango mpena notion te nakolobela. Mais justement, nous, on était encore des élèves à l'école et c'est par là qu'on a appris ça, hein? C'est SM. École. T'es une école, t'es mais SM. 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 Dans le SM qu'on on nous a appris dans le balabala que il a, donc voilà, c'était donc il y a un na lobi. Donc na ligne pena komi coach santé na ba vie na yo, mais sœur, hein, sœur, so mère, père, mère, sœur, père. Hein? Mère, sœur, père, c'est-à-dire quoi? Donc non PCK ba titre. Eh, double double. Mère, sœur, père. Hein? Mère, sœur, père pour Laurent, je vois comme Laurent Sokoko. Hein? Donc mère, sœur, père. Luka na ozonga Kinshasa mpo bongisa personnalité na yo. Bagaulois bafingaka mabe, surtout bagaulois libéral wana, nayebi bango balobaka mabe. Mais nga na kosenga bango mpe bazaka e vos apaisements, eh, tobotika nga nabongisa yango. Nga naza yaya, naza bataringe. Babongisaka bongo ya ocheke, namonaki elongi fana. Te, nayebaki su sœur te. Sœur akoli, elle a trop vieilli. Fond de teint ekokosanga te. Nayebi babilongo ya bato oyo tu baza vieilli na Kisasa. Maître Ige Gaseya le noble, eh, naza na likambo na bango te. Justement, naosala kaka actualité na analyse oyo nga namonaki sœur. Donc moye mpena nayeba ye lisusu oyo azalaki auparavant, nayebaki ye te. Donc yo nde oapprendre ngaki azalaki na Kisasa, parce que namonaki sœur moko ya monene e mosusu mpo nakita na camion. Donc omonake kumanima, eh, eh. Donc omoi eh, eh, akoli, nayebi te so ezalaki ye. Mais oyo nga nazelaki ezalaki ye te. Déjà, on chute petit à petit vers la fin de notre émission. Tobi mikolo eza système à 20 minutes ya lisolo. Ah ouais. Lelo telemi na banini? Ah, Armel, lelo naza na mozingizingi, moustiquaire ekoti omo bato tu baolala lelo na moustiquaire. Vous dort pas dans un moustiquaire, vous dort avec un filet. Moustiquaire ekotisa licho ngungi ndenge obanga licha mushikino e kante ayalala oye obombami nga nga sikoyo ngai oyo na mushikino. Donc na se naza na tatu tatu bo chaussure oyo baleader ebele baza nango te. Armel, zelanga. Chaussure oyo place elakisaka na souffrir te. So nateki yango, omona nga na car car mpe avec des carburant, nakozwa un mois to une année ya carburant. Nasombi camion, mais batieli nga une année ya full ya carburant. Ocomprendre? Mbati mponaka chaussure, chaussette eza deya jacquard. Mbati oyo eza mpona bajudoka. Francophonie ezoya le 28, toza wana na Francophonie. Mpona bajudo. Bajudoka babunda te mikolo, bashe na bango yango, eh? Eza bashe. Bashe, bajudoka babunda te, bomonaka bamarathon bakokima. Bashe na bango yango ya Francophonie, na tiango da na nzoto bongo. Lich oyo, eh? Bamama mikolo oyo, donc saira mpo alala fo nafinika ye lich. Filoki Goma mpo alala fo nafinika ye lich. Ana ota fo alala na Argentine fo afinika ye lich. Mpo nga Nzambe asalanga bien. Na lunette eza nini? Eh, bozomona na te kombo monene boye, Givenchy. Siko kitoko na nga boye na bio sapeur ya monoko monene te, sapeur ya bandundu te, mpo ya na bato mosusu omoni mokuse, me bakotisa ye 3 age, bakotisi bakotisi, bafini loa mbadi, bakangi so singa, oyeba te aza papa il est mama, oyeba te age na ye, opesa age nini, biberon gugu gaga okoma mosusu. Omona molai aliede ya fufu, akoma oloba mpe afinga Ferre. Ndeti na obenga bajeune moko boye. Banani? Bajaponais bazoloba trop na batv. Bon, ekeko, yo ozomona ekeko te? Te, ekeko natikaki ye na Fikine. Ntango nalobaka bageste, tika etikala na Fikine. Tokóma na Congo Loisir. Ekeko aza na eloko akosala te na masapa mboka oyo. Ekeko. Alata nanu te na vie. Ekeko na alata te. Alata te. Ozomona ete na bacostume banini? Alata bakazaka. Il y a des costumes et des kazaka. Mo lich na nga eleki babiloko to ekeko alata na vie. Ekeko, tala na face na ye. Tala no nga na etikaki ye na utilisaka ye mpona akangama, mais soki lelo akomi koloba, elekeli nga. Faye ya liso azonga na à revoir matière sm. Fo ye ozwa éducation civique et morale, sm sm, comprend, éducation physique et morale. Donc nga naza professeur, nakolemba yo te kopesa yo le meilleur par rapport à Joye. Donc ekeko rectifier. Soki oza na mposa bakabela yo camion na nkombo ya Ferre te, sala makambo na yo. Ferre camarade na yo te. Nayebi kozalaka na famille bababaswe. Luka osolola na ve Zakari. Bambongo ya bavideo tobanda osala, akatelo ndambo. Nga te natinda kozonga na Kisasa, obanda koyokela bato likunia. Ocomprendre yo moko. Ntango tokóma na Poto, toyebi so masa tomona état de santé na yo. Okoya komela tia fond na Kisasa, o te ya na omela te. Ta lelo omeli tia fond, ozokoka eso osala performance te. Nous, on a resté les mannequins, toi, tu as resté un basketteur. Tala monene okomi nango, libumu epai oliaka sibula fufu na likayabu moko akisalaki ndeki. Nandimi ke nga mpe na moluba, mais niveau aki fufu na oyo ozoliela yaya mwasi na apesa yo conseil. Nafingi yo te, c'est un conseil naye kopesa yango na TV mpo namoni obandi obunga na TV. Keko, tala na face na yo, mesure ya mai, mesure ya badi. Nga na, je suis le premier sapeur nakotisa couleur na makambo oyo. Yango mona alobaka 49 mpe eleki na age na ngai. Donc niongo na ngai ebandi bana na libumu mama ya biso. Mboka eza na niongo na nga. Naza koko ya chauffeur ya Kasavubu, famille Ondi Maboza, Ondi Champigny, famille Ondi to baemile Ondi, bajeff Ondi. Donc bayebi makambo oyo. Bandeko na ngai oyo ya Poto baleki ya mboka na ebele. Bango bazelaka fufu na manioko e bafufu na matembele to na mikungu. Ngai nazelaka kaka forme yango mwa. Chaque jour bilamba ewelelaka ngai ntina kabula na basusiate. Basoda bakoma koyiba nga bachaussette, bakende nango parade. Mais nakoloba général Kasongo, tokosamba lokola procès. Bapetits baoteka barein, bawakeke. Banani? Bapetits baoteka barein, bawakeke. Bateki rein, bateki na niangara. Donc nga namoni yango esali nga mpe pasi mpo naza Kinois. Mais eza mpe na moko aza wana, aza Gaulois. Te, Gaulois moyibi azalaka te. Te, Gaulois moyibi azalaka te. Papa aza moto ya petit frère na nga oyo bomoni ya mérité Chobobo. Donc aza vraiment Gaulois te, aza Gaulois te. Gaulois yaki moyibi azalaka te. Ferre Gola aza na président moko douce, très doux. Ferre Gola alingaka te babiloko batiraillement, bashishuash, donc asalaka yango te. Donc nandimi te ke Ferre Gola kozala na mutu moko boye aza kidnappeur to criminel. Je ne pense pas. Bagaulois baza na comportement wana te. Wana eza makambo ya bawakiki, bamwambila mu contacte. Donc babiloko mwa bagenre wana. Ok, rapidement, tokomi daa na suka. Badédicace na yo, rapidement. Badédicace na le propriétaire de la chaîne, napesi ye mbote esika azali. Général manager. Général manager Clovis, napesi yo mbote fil. Donc motema malamu eleki ata bibilia na ndenge ya makambo ozosala. Donc bolemba madeso ya bana na bino ye te. Napesi mbote na base solide de Ferre Gola. Nakozala ingrat te. Namoni bamasano ngai baye ebele, bakoti koti, bakoti pena. Donc Jork Alunganga, maître Fredas Zapatero, nabosani Chicho Kila, Chicho Kilia, reine ya sans fin, Richard Tokyo, nabosani te masa na ngai Frank, Frank Lunganga, maître Jackson Lunganga, famille Lunganga na, je vous salue. Filoki Goma, Sairan Tsakala, be na ngai Junior Malaisa Bisomba Somba. Nakozala ingrat te. Berado Presse des Amunda, Edo Mozamba, l'intouchable général, Chiko Mabele Mame, le général Fils Nkelele, ve na nga Bey Bestino ya bilamba. Donc équipe nationale wana mpe na ngai. Numéro na ngai eza plus 243 ya Willi Mosheni ya Dada Mundos, 81 45 94 934. Patron Costa Couleur, patron Costa Couleur, ve na ngai nagangi yo trois fois. Mama Odette Chibambe, femme d'affaires, Odette Lesa Nguli, Veron Pindi, Nesha Mpindi, boza vraiment ebele ebele. Blachette Kiala na kati ya Poto ya batoni Kiala, bakevin Kiala, barichi Kiala, bapersi Kiala. Donc bana tu ya Bandal Matonge, je vous aime. Bana ya Matonge, mwana bino oyo na kati ya Molokai mpe na libanda ya Molokai, ata boza libanda, me ngai oyo mosala ezosalama oyo mpena sapeur ya Ferre Gola Palzuria ya baleki ebele. Donc a bokokoka te. Donc 49 mpe na makambo ya bilamba oyo akomeka akutana na ngai mpo chaussure oyo ebela baleader bakozala nango te, bakozala nango jamais. Chaussure oyo kaka. Donc eza na baage moko boye, so banda musique na ba 1980 quelque, ndenge oyo ogani yango. Mais so oyaki no kaka musicien ba 2022, oyo aza na eloko ya bolingo, aza na eloko ya banini boye. Mais bamusicien tout, napesi so mbote na maestro Fabro, mpo mikolo nini eboya niongo de longue jambe. Napesi yo mbote esika ozali. Donc nazosenga kaka bosolo na makambo etali Archange Epeble, Lastoni Mbunza, Héritier Mobiala, le général Fils Kelele. On est arrivé à la fin, pratiquement. Je salue mon frère Gauthier Bilele, la PC Bambo Tebele. On se Akenda retrouve bon. prochainement. Akenda wapi? Gauthier Bilele. Namona ye kala. Ye wana. Asila. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!